En tout cas, net oza na ba cerveau na biso to yebika ke papa mukuna asalaka sex tape. To yebike François Mutombo nanu to monise. Donc ko bebisa image ya mutu tadi kolobe ya bien. Mais bato ba otala monde na otie ba yebike ba oloba ka mais image ya saka ya kitoko. Crédibilité surtout. Mutaka nange ya te na linga crédibilité makasi. Yango na lolendo tina loba na lolendo boyaya. Liko nango ba bimisela nga vidéo mais na kota ndako. Voilà. C'est à humiliation sur l'élévation ezalaka. Ba yé pesa biso matière. Donc croyez que non azo qui élévation. Là c'est tout le monde qui en parle. C'est tout le monde à rolobelango et c'est tout le monde à se méfier na ACK. Là, je vous dis net mutukanga naza pratiquant, naza croyante ya Nzambe. Nandimela Jésus-Christ. C'est-à-dire église ya ningwana na oyate. Et puis ça rend pas beaucoup kai ko révoquer na privé. Soki batu ba longola batu ba osala ngona privé oyebi majabo longoli batu combien toyebi ebimite pourquoi te wana eza cuisine interne ça c'est on travaille avec vous pour l'instant on travaille plus au revoir est-ce qu'il faut ba yo lo bango sur na média asala kini et puis chose grave Oro longola nga pe na police. T'as dit désormais na longoli ona musala. Etikali ka ngana yo te. Mais tina na média na vandi. Na tindi mutalo bakito longoli tadi. Ko minimiser mutu. Ko humilier mutu. Père de famille. Poissalinini. Un homme de Dieu comme yo. Il a des fidèles aussi. Pour quelle raison? Pour la hôtel sa bandimi ACK au bazara pa na yeke ya za susu na biso te bokenda susu kunate la jalousie. Voilà. Donc c'est normal peut-être va luxer na nenga kisi. Spiritualité ya wana na nenga kisi. Pour na nenga Nzambe yo forcer le boka Nzambe boma mutu te. O forcer le boka Nzambe sa mutu mabete. Doara la dede wala Nzambe na kisi. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes. Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Voilà, Mbote, Bandeko Balandia, Top Media Télévision, Boye Imala, mon émission, Nabino, le code de bonne conduite, Bandeko Balandia, Sarato la télévision, Bisoto continue ko sala musala, ma belé ezoko baluka, ba réalité ezoko changer, Biso peut continue na musala na biso,
na souci toujours ya ko informer bino bande ko balandi ya Sarato la télévision toke lelo bongo na ngambu ya ba serviteur de Dieu o bino boyebi ba papa molimo ba ye bakambaka ba église nzambe lelo asimbi mitema na biso to kitana ngambu ya ACK. Qu'est-ce qui se passe entre le pasteur au binom boyebi Vasilo Mwazalaka mwana spirituel ya papa Nabiso nani Mukuna au binom boyebi était abimi na kati ya ACK depuis mikolo ebele papa oyo akenda poto na kanisi asali plus d'une année na poto kuna pona koluka kolandela ba soin na ye na maladie oyo de kotaki na nzoto na ye. Papa abanayi même côté à lisusu te na boye azalaki côté justement à travers ba vidéo conférence nzambe asali grâce au nyonso akendaki koluka kuna nzambe a restaurer lisusu santé na ye apesi lisusu vie papa azongi Kinshasa mais kozonga ya papa Kinshasa même pas 2 semaines toye koyoka ndingisa oyo ete papa ba révoquer ye na ensemble chrétien oyo e kamama bongo kuna e papa na biso mokuna mais ba weleli nini eloko nini ba weleli eloko nini eza na sewana na kanisi na Sarato la tokoluka moeto sula na bino bon délivre meka ko fungola parce que eza juste pour 25 donc 20 à 25 minutes tokoluka moeto sala moi analyse oyo ensemble avec Sarato la pour apporter en plus la lumière et pas ya bana na nzambe o bazolanda biso bisika donc zo mbango la tola mbote t'as dit mbote pe na bande ko nyonso o bazolanda biso de partout donc to essaye bino boulot ezongi donc to bando pesa bino ba actualité à temps réel actualité sur les alliés Toroya vraiment kolobela yango. Voilà, aujourd'hui lorsque tu regardes l'église corps du Christ nan Sarato là aux alliés mona na nzambe oza aussi une chrétienne, tu te dis quoi face ya ba scandale, ya ba pasteur, ya ba chantre de l'Éternel, tu te dis quoi Sarato là? En tout cas tu as dit eza pasi omoni nde to monara ba jibe ba wera ba kofi dans mon comportement il y a ba païen ils aura mieux que ba chrétien wana ça n'engage que moi tala ba basi ya ba musicien profane aussi na vie ya basi ya ba pasteur au mona ke bato to benga la musique à mokili bana mo ba comportement mo boy mais bato to benga ke ba image ya nzambe po biso photo zo image ya nzambe à travers bango c'est compliqué. Ba pasteur koboma na bango na bango. Ba pasteur kofinga na bango na bango. Ba pasteur ba comité na niveau ya ko intoxiquer bandimi. Mondimi moko tellement zara mondimi nae ako kesu église à mutwana te. Po nini bango mbale ba koma na bayoka na raté. Non. Bino sko boyoka na raté bozana ba ranking. Bozote ya biso. Voilà. Bible elle accepte biso amour. Ce que amour ba pasteur bino mona boko kosala ngote bote ya biso pardon bino mona ba pasteur boko ko pardonner te ce qu'on t'a dit na vananda yo faut yanga amour au Bible lobby l'amour du prochain a 10 commandements il faut te aller pardon c'est une puissance qui libère yo moko pasteur ozo pardonner te yo moko pasteur oza amour te oza na amour envers bon pasteur te na préféré ba païen le frère frère JB ba frère Kofi ba frère Fali ba frère Ferina préféré vous comprenez donc exemple qui ba na nzambe ezate tadi nous retrouvons le pasteur dans le monde l'église dans le monde le monde dans l'église. Et puis aujourd'hui, si vous regardez aussi beaucoup des actions, il y a des Nzambe et ça critiqué kaka et pas bango na bango. Na tuni yo kaka. Oso mona Fali Ferré to ba musicien na bango ba critiquer Majab. Non na yo kangote. Banandeni or bangonde ba best of the best to is a profane bangonde ba tu faut pas la majabu libaya oso comprendre ba critiquer parce que hier azalo kola
concurrent po yep na po bomi best of the best yo kana te batumsi boye ba même pas que banda ki ba ozela ra majabu ozo comprendre siko bango kutu ba profane balandi majabu te siko ndenge nini ba pasteur bango moko nde bazo combattre majabu ozo zo ite là où il y a le nom de Dieu baza ba magicien monsta mobile mais tango déjà ba obimisa mbongo na bango bazo miser yango pona ba œuvre de Dieu pour ça ni pour soutenir. Allez-y comprendre. Pa pasteur a solo bazara sous-tête. Basa mela nzambe pona nzala na passe. So bazui to mona ba vrai face na bango ya omoni to mona ba vidéo ya mitakala na ba mituka ba sextape et bimi pourquoi vraie vie na bango nde yango wana libanda caméra derrière la caméra yango wana donc sikoyo bango baluka nzambe pona profit pona pasi tango basui bakomi siko kotambola selon vie na bango komela masanga batieli bango na ba bouteille ba oh nini etekama susu ezala molangi loka eneken bo Férouz babwaka ngo na kati bakomomela bavino makambo ebelebele oh na debi ntango baya koluka ya nzambe ezalaki te mofilati awa bagene n'en parlons pas oyo kuta pasta bo akondi mbebo ekauki nini na baprière 40 jours sans cesse ntango azwi alakisi biso sikoyo derrière la caméra donc 40 jours na bango ekoma soki keno naza na mabondeli naza na retraite azwi ser moko boye atie na nsima motuka bakee na bango bino awa bamabumu ezoni songo lobi ne mingi abi oyebi contrat na signal na nzambe te oyebi alliance na sala na nzambe te ne touchez pas à mes ouais te tokotouche nga mpe na ouais ezaka bango te ouais eza mwana nzambe nyonso yo loko okwayaka na Jésus Christ oza ouais yaka bango te tadi ouais eza na biso bato to aba ouais kasi. Mais Sarah, parlons maintenant un peu de Wanezaki, entre parenthèses, par rapport à l'église Corps du Christ à Kinshasa. Mais parlons un peu de Papa Nabiso Mutombo, non Mutombo, voici l'homme. Voilà, donc Azali Papa OEP a vrai mingi na mosala na Nzambe. Mikule Bele Azalaki na poto pour na maladie oyo ezwaki temps ebele oyo esengaki ke faut ba ki no traiter ngo kaka. Aujourd'hui, na Kinshasa, lorsque vous apprenez que Azali chassé, parce que nous apprenons que Azali chassé, révoqué, na assemblée chrétien Oyo, et Zalaka Bongo dirigé et pas ya Papa Mokuna. Tu peux te dire quoi? Analyse nini okoki kosala sur yango avant tout les cas na vidéo Oyo et zo ko circuler na ba réseaux sociaux. Ah, likambango nino Amerita qui pardonne te. Pourquoi basali na nzambe po babenga na ye ayibi mbongo mabonza asali nini juste c'est flou hein, trop flou même. Papa pasteur pe pourquoi babenga na église ya nzambe tadi église ya nzambe oyebi lelo ba pasteur ba komisa ba église lora ba bien privé na bango lokola te ba comme ça ba église ba bien privé na bango église eza ya motu te papozola la église était à mon tout église était à nzambe comment beaucoup église ba benga ya lora ouais ra benga na ba musicien pour eza orchestre na ye donc église ya pasteur Mokuna a komi na choix ko benga na ba pasteur yesu yaka na okaka to lembi asala kini et puis chose grave oro longola nga pe na police t'as dit désormais na longoli ona musala itikali kanga na yo te mais tina ye na média na vandi na tindi mutalo bakito longoli tadi ko minimiser mutu ko humilier mutu père de famille poisali nini un homme de Dieu comme yo il a des fidèles aussi pour quelle raison pona otalisa bandimi ya aseka o bazaka pa na yeke ya za susu na biso te bokenda susu kuna te la jalousie. Est-ce que oui que pasteur voici l'homme nzamba elevaye
Oui, oui, oui. Na ba moment na nga pasi. Aza na kati ya histoire a vie na nga. Nakutana na ye. Tofutela na ye lopango moko lopango ya na toilette te. Voici l'homme. Yo futela na studio na mwasi na bana. Te chambre salon na mwasi na bana. Tozara na pompe te. Tozara na toilette te. Na commune Kinshasa. Siko bobano sokande. Na tonaga moi question. Eza toilette, et toilette ebeba. Siko batu tu basaka na ba vase, ba ya kaka ba bois kaka. Ta ba place to wuti. Douche na bango. N'en parlons même pas. Mukomso mutu mo ko sanko a déposer les bino kaka douche. Voilà. Et le pan mo ya salité ko le kama pan union so ya venu Croix Rouge. Trop sale. Ti le lope ya ka bongo. Tovanda sko na lupango wana. Na voici l'homme. Aluka Nzambe. Oyebi jalousie se créera dans le bango, mais Fata dit la jalousie n'est pas permanente, mais ça se crée. T'as dit toko zana yo. Ngara muna ebiso t'as dit na olukelo musala. Po biso sous-estima abatu. Na mi mona de ane na bo na danger na majabu. Na bisko t'as dit. Ngalo kana na de danger na brancher pe. Yo. T'as dit na brancher na betelo cop. Yo pe au compte système. Ba t'as dit au côté système. Savoir na yo. Comportement na yo. Mayele na yo esani etomboli yo. Moko jalousie ayeti. Même na matisai. Ngamuna ya na yo. Automatiquement il y a la jalousie yé, ça se crée. Aya kaye moko. Soko za de muto ara mutanketo. Aye osa misala na vie. Pour muto za mutanketo tete on mona élévation t'as dit ngabi Nzambe merci. T'as dit outina se Nzamba élevé. Ndenge place t'as dit a komi ngapele on a komi protégé. Soeli quand be nge komi nga t'as dit osani. Au côté langa. S'il faut le dire, papa la biso moko na banda ba vidéo na ye makam na ye wana ye ba sex step epima ekiti sa vie. Mutatikala ina relation, atikala ina confiance. Ya bandimi, ils voici l'homme. Voilà pourquoi. Bah mon élévation voici l'homme azomata. Photo bambé. Mais ils aura trop tard moto sera ça qui nzamba élevé beaucoup bambete. Ata ba lobi ba longoli, ata ba lobi ba révoquer, ata ba lobi nyonso e ba ko bambete. Ba révoquer l'église à pasteur mukuna mais onction nzambe longwete. Alléluia, ça c'est profond ça va. C'est profond ça. Bolongoli. Kibonzambe elongwete. Elongwete, t'as dit nzamba va continuer comme ça elle est puissamment elongwete. Grâce wane zakaka. Je salue le frère Gédéon Alubandeke. Ndekepe azaka. Azaka katina ye. OK. Ya mabe to révoquer nzambe pas longoli ba capacité longoli onction longoli nyonso longoli parole mais atikali na ba capacité ne nyonso peut-être bolongoli ka grade ya kibomoto o bo pesaka ye bo retirer yango mais la vie continue et puis coïncidence na ba passe yango nde ezo sala il paraît na simaya et élévation ya papa na biso voici l'homme que je salue. En passant aujourd'hui, Azali parmi les pasteurs bazana ba hôpitaux, bazana biloko. Très bien répété en plus. Et puis Azali bien répété oyo et zo sungape ba tu belé à part l'évangéliste Claude Kabundu Alessa. Papa Daniel nakato maloba. Ouais ba bato bazara mal répété baluka batu nyos tu ba ko malora bango. Balinga bakufa bango mote. Bato mabe nyonso bagabongo. Donc omuna ye lokaza na ba réputation bien en bout langa bandimi nyonso. Ba koma ya ye. Photo sani to diminuer. Te wana za ko diminuer, te wana ya succès. Ero ngalo to ngato lobela nani François te. Comment on a François to ngato lobela pasteur François te. To titre lobela yango c'est que obi na c'est à humiliation nyonso élévation ezalaka. Ba et pesa biso matière. Donc croyez que non élévation. Là c'est tout le monde qui en parle. C'est tout le monde à Lobelango et c'est tout le monde à se méfier dans ACK. Là, je vous dis, net mutokanga naza pratiquant, naza croyante ya Nzambe. Nandimela Jésus-Christ. C'est-à-dire église ya ningwana na oyate. Et puis ça rend pas beaucoup quand il révoquer na privé. Ceux qui batu ba longola batu.
baosala ngo na privé oyebi majabo alongoli bato combien oyebi ebimi te pourquoi te wana eza cuisine interne. Ça, c'est on la travaille maison. avec vous pour l'instant, on travaille plus, au revoir. Est-ce qu'il faut bailler le bango sur les médias? Les cas de pasteur, pasteur qui? Pasteur Ouais. Mike Kalambai. Na Deronabiso basala qui est sex tape. Oh mon bal il y a Déborah. Il y a Déborah. Oui, mais pourquoi ils ont affiché? Parce que la belle Majab, ils ont la belle gospel, ils ont corps du Christ représentant dans le numéro 1 dans le pasteur. Alors par rapport à ma Cameroun et qui na net, bazaki obligé yaro longola bango na kati ya compétition parce que compétition za maramanzambe bango basali bosoto. Siko ba révoquer pasteur Mutombo François sur base de quoi? Peut-être balobi on a vidéo hein. Mais c'est là nazo tu que la vidéo et puis coïncidence ou on a et c'est ça les mendeni parce que nous apprenons que il a été empoisonné. C'est papa. Par rapport, il y a la rumeur, il a été empoisonné, il paraît, entre parenthèses. Et puis, être empoisonné à Kepoto. Asali, depuis le confinement, il y a des bosso papo à Kenapoto. Donc, 2020, presque Nyonso a passé à Poto, 21 à Poto, 2022 vers la fin de Ayekoya. Et du coup, quand il vient, une personne au Boyebi, c'est votre enfant, un enfant de la maison. Oyo a outi na ba choc na makambo ebele. D'abord il faut koluka kopé ça quitte afanda koluka koyeba comment est-ce que tu étais parti et les kindengeni santé ce que comme ndengeni au lieu d'embrasser votre fils mais vous prenez votre fils pour boire qui siko na balabala. Les mondes vont dire quoi? Merci beaucoup. Message du représentant légal de la communauté ACK avec Pascal Moukouna à l'endroit de tous les fidèles et pasteurs de la communauté ACK. Objet: excommunion définitive de pasteur François Mutombo sous couvert ACK Kalembelembe. Vu les statuts qui régissent l'ensemble chrétien de Kinshasa, ACK en sigle, vu la récidivité de notre frère en ce qu'il a créé des ensembles parallèles à l'ACK sous le label du groupe d'intercession. Et puis, si bon ça makambo, bah ebi ba retomber dans qui internet et zo. On met ba ça la rapona biso. Si ko biso so to sali wale et créer biso ba problème. Depuis Bikeko, JBB en sigle, malgré les remarques lui faites. Netinga, critique à liboso. Faki ba luka moto ana maîtrise et botanga. Te bango ba tcheli biso vidéo c'est-à-dire mais non, tout ça libre. Pour musala ngo to mesana biso pe na ofunda kanga to mesana. Et bongo bango mo ba vidéo na bango biso ndé donc to zoa ke non, ils étaient conscients que bazui vidéo ba bengi mutu ba tie ba caméra boya bo filmer pour to zo tia yango na kati ya internet. Et puis un peu cette information bien et puis Sarah bino bozo kolongola mutu na kati ya lisanga o donc esangisaka bino mais bon notifier même à partir non mukanda bozana administration bokomeli boké koti kela accusé de réception 1 point barre. Ça c'est justement cause. Non mais cause déjà bien que na to sisi na nos vidéos te cause za nanonine balobi ba beaucoup de remarques basali ba remarque belé à zoyokate remarque à fongoli ba église ba église et puis azoko tambola na ndenge ya limemia te par rapport ya ba principe oyo ezali établi na kati ya lisanga wana o babengi ACK. Heureusement elo on a lobaka nzamba ye baka azwaka mystère kasha bomba yemoko sosko yem tapesaka voici l'homme onctionna doana to sukapi mbele ero donga retira tout atikali mutaka. Heureusement t'as dit côté mystère caché nzamba tikata muta gérer te et alors quoi na porte à l'eau là la porte à l'ifelo yemoko a olexa batuna jugement so ezaka achaki mutamoki muto ana za fanatique a un tel alinga ngate azo condamné nga par défaut mbala moko saka ke de l'ifelo c'est ça nzamba yebaki pourquoi à gérer ba mystère caché nyoso ya
tadi baba sai na nzambe bosalinga remarque bosalinga boy bosalinga boy wana pe eza elobi ye mais eza pe vérité te ke ba biso ndima su biloko te biso comment ndima boye na ba preuve ba remarque de part et d'autre boya nango boye la biso epi bangambo ba lo ba o afungoli se asale te e wana ya ba cause te cause eza boye to bengani to révoquer François Mutombo parce que azotambola na ba norme selon ba principe ya etonga te aza mobulu abimaka na ba sœur église abimaka na ba poto pesa biso matière qui se stop bakanga yena mwasi ya batu na mutuka asala boye bato bazo mériter bazala révoquer l'église de Dieu l'église de rêver bazo za révoquer te voilà c'est quoi cette histoire bango baza badadi toke non musika te papa Mukuna tia kota prison sur quel sujet est-ce que ba révoquer nana bengana e parce que wana e patamboli oh mibeko mais église c'est là c'est que église na bango c'est que l'église na bango ko ça no sextape et elle a un principe mbapia biso ba élément oyo balongoleli François Mutombo voilà ba élément valable palpable avec de preuves biloko to mesana na ngota dit to ko sara ba analyse ba kizengi te to mesana na ba chantage opi et puis boboche pe na caméra bo filmer pour bo lekisa ngo na ba itando yeke ata papier pamba bo publier te boche donc ça eza pona kolakisa ete pona koluka ko bebisa image na ye sur la place publique mais ce que eza passé image atamboli mabe ya image beba kana sextape en tout cas net oza na ba cerveau na biso to yebika ke papa Mukuna asalaka sextape to yebi ke François Mutombo nanu to monise donc ko bebisa image ya mutu tadi kolobe ya bien mais bato ba otala monde entier ba yebi ke ba oloba ka mais image asaka ya kitoko crédibilité surtout mutaka nange ya te na linga crédibilité makasi yango na lolendo tina lobana lolendo boyaya likona nango babimisela nga vidéo et mena kota ndako voilà to continue non nos vidéos parce que tout le cas on sens te mutotanga ngunda bien kanda to continue voilà suivons ça avec beaucoup d'attention plusieurs fois par les représentants légaux en ces occasions il a demandé pardon sans se repentir par la suite vu que pendant toutes ses absences au pays pour des raisons de santé Sarah makambo komi intéressant sérieux message du représentant légal de la communauté ACK avec Pascal Mukuna à l'endroit de tous les fidèles et pasteurs de la communauté ACK. Objet excommunion définitive de pasteur François Mutombo sous couvert ACK Kalembelembe. Vu les statuts qui régissent l'ensemble chrétien de Kinshasa, ACK en sigle, vu la récidivité de notre frère en ce qu'il a créé des ensembles parallèles à l'ACK sous le label du groupe d'intercession Babouki Bikeko, JBB en sigle, malgré les remarques lui faites plusieurs fois par des représentants légaux. En ces occasions, il a demandé pardon sans se repentir par la suite. Vu que pendant toutes ses absences au pays, pour des raisons de santé, il n'a pas pris soin que l'ACK Kalembelembe soit connecté à la communauté, quand même il a continué à la diriger à distance. Vu qu'à son retour du pays, il a manifesté Silisango et Silana Sarah, sinon ça va sa gratitude envers tout le monde, sauf envers son père spirituel. Et l'ACK n'a cessé d'intercéder pour sa guérison. Ayant constaté son indifférence totale, entre autres son refus de communiquer avec l'ACK, par la même occasion, je déclare que la communauté ACK ne lui réclamera rien du patrimoine de l'Église qu'il a dirigé pendant toutes les années. Que Dieu seul reste juge. Fait à Kinshasa le 21 août 2022 avec Pascal Mukuna et représentant légal de la communauté ACK. Je vous remercie. Est-ce qu'ils ont eu le temps d'analyser Bamakambo avant Est-ce qu'ils ont eu le temps? Est-ce qu'ils ont eu le temps
bon biso ozala bazoba tokotaka bamatière nom de Dieu, tosala analyse ya bazoba nom de Dieu. Donc et puis moi oyo na onion son aboyi na interprété de français na bango pona bima arrogant mabe oyo esalinga pasi parce que à reconnaître les représentants il y a ACKT lorsqu'il est revenu, parce que quand tu es revenu à Sengi merci na ba union so basunga ki donc na kati ya ba remerciement na ye wana il fallait bena aloba que non de naza boy grand prêtre X ye muto asala kinga boy nzambe merci pour lokola asali yango te ezali pe moko ya ba raison oyo ba révoquer nga webi raison o etikenga te makamuze belé so to lobito bano kenango moko sincèrement ça peut nous prendre que ataka que église il fallait que recommander tonga wana eza diriger na bata ACK bandal sikoyo ya tikali atike église mais alors gérer église en distance ndepso wela babone ba pe wa weli ba nzambe et puis plus loin à lobby asenga pardon mais il ne s'est pas converti. Et puis bino vous reconnaître que non cette personne a senga pardon. Oh l'équipe pardon zani t'as dit qu'à émission non yo débordé ba yo kanisa biso tika sincèrement mesdames et messieurs oh l'équipe pardon ezanini Bible la kisi biso le pardon c'est une puissance qui libère. Et puis papa la personne au donc à qui texte est-ce que azwa qui tend parce que la lettre ezalaka n'a pas esprit lettre donc ezalaka na corps et esprit en fait lorsque ce qui te le vite kota na kati c'est il y a de bon celle die ayebika ndenge bolobi nzambe ka yebi voilà awa belande to kata émission na biso saka to la to kutani mbalasi nzambe abatela papa na somo tongo vasilom na etonga na ye papa nyonso ekene bien nzambe pe abatela papa na somo kuna na bureau ne mobimba peut-être pe bureau ya papa mokuna peut-être pe basala ki mosala ya malamu te ba conseiller papa malamu te peut-être tout ça to ebi pena vérité pena te mais texte ebimi na vidéo ebimi papa et là qui suis suffisamment voilà to kaboni bon début to kutani balasi allez